Salut la famille, mbote, bonjour, bonsoir, ça dépend ya heure oyo vraiment ozali kolanda émission na biso sur notre chaîne Famille Libota News Télévision. Bisika tolobela bino vraiment ba information, balobi famille Libota ou rien, balobi Bellevue Kandi ou rien. Ah, soko boyi Bellevue Kandi en tout cas vraiment Sala mokili na yo, biso toza toujours ka pembe na mama Bellevue Kanzi la patronne na pouture de l'écriture. Oh toza na toujours toujours fortifié to pese makasi parce que aza ya biso, aza ya motema. Famille libota bozo bakiti bovanda balobi ya minene ekwei ya minene ekwei. J'espère que biso tozwi temps kolanda film na biso tomoni déjà makambo ebebi ebebi natindi biso nyonso tokende kokota na film ya biso. Les chemins du chaos la famille ba vie eza moke s'il vous plaît. S'il vous plait tokota na ba film tomatisa ba vie, ba vie eza mokie la famille, ba vie eza mokie, to apaiser température ya mama Bellevue parce que ba vie eza mokie, tomatisa ba vie, tomatisa ba vie, tomatisa ba vie. Ba vie ça tension ça va? Est-ce que tension ça va? Ah, botalaka déjà ba tension hein? Eh, babi botalaka déjà ba tension avant boya kotalaka ba émission parce que makambo oyo niveau ezokendela ekomi grave. Donc maloba ya Bellevue eza venin na matoi ya bato. Bellevue so abeti kaka moko, je vous dis etamboli. Donc na minute oyo Bellevue azolesa internet, na minute oyo Bellevue akopesa bato ba matière mpo balia. Eh, Bella en tout cas faut bobangaka Bellevue hein, mpo Bellevue akopesa bino ba matière. Mpo maloba Bellevue ezozalaka lokola nayebi te soki nakoloba nde nini. Famille libota totiki nano tobeta nano lisolo ya film ya mokie. Balobi film na biso ekoti tomoni nde nini kuna mama Marie Helène aza nde mama Adaeli. Botala niveau ya écriture, botala niveau ya mosuni, botala niveau ya baémotion, botala niveau ya basuspense mpo ezalaka na kati ya film ya Bellevue Kandi la patrona. Mama azokoma bafilme ya misuni, écriture ya mosuni, yo boya yo nani? Yo boya yo nani? Otali film bo oyoki donc esali yo bien, ozela film yo moko na nde ekomi deya, ekomi deya boye elenge esu makasi, toyeba soki okodécouvrir ekosuka boni, ekosuka boni. Daeli mobali oyo aza na ye wana, aza na ye na kobombama. Mama Marie Helène amoni mutu ayambi ye yaya Papa Serge Koul, ekosuka boni. Yango nasengi na bino rester branché sur Bellevue TV et puis tokende na Candy Star bisika pe film ya mosuni pe mosusu eza wana, tuka tomatisa ba vie kosala bien. Mama Lea pe kuna secret ye déjà mama top na Kinshasa ndako fo etekama yaya bitumba nde na kati ya film oyo na oloba ebele te, bokota bino moko boke kotala chemin du chaos mpo ngai déjà se natali. Donc bino mpe bokota boke kotala chemin du chaos ndenge ezokende. En tout cas balobi mabe ekoti, mabe ekoti na film. Donc yo ozalaka na mposa balesa na film, kota na kati ya le chemin du chaos na Bellevue TV, obeti kaka Bellevue TV oke komona makambo nini ezoleka kuna yaya. Balobi ya mosuni sikoyo toleki wana, toye na histoire oyo ya Bijou la reine na kati ya fête. Elobami, elobami, namoni maloba ebele, namoni ba commentaire ebele sur ça. Video wana so otali video wana très bien, Bijou la reine aza abwaki, Bijou la reine abwaki, abwaki liloba. Sikoyo ekamwisi Bellevue na Lea na nde baseki. Mais tala internet, tala internet. Donc oyoka Bijou la reine solo ya likambo, solo ya likambo. Ondie bato mo bayaki na feti baye koluka baproblème, oluka problème ni yo oyaki feti bosi bokabwana na Bellevue mama. Et puis place azalaki mosika kuna, omona kaka moto azoya, azoya kaka plo mesa wana ya Bellevue banda osala étouffement mesa na omona kaka mposa ya po liboso ezalaki alinga ovanda wana ti sikoyo oza wana te yaya. Babi celui qui n'est pas avec nous est contre nous. Oza lisusu wana te, motema sikoyo esali bien te, etindi aleka abwaka jeton. Ntango abwaki jeton, sikoyo réaction ya Lea na Bellevue eye na internet pour vous dire que Bellevue aza matière. Bela ye moko aza matière. Bela so ake esika matière fo ekita. O comprendre? Matière fo ekita. Parce que bisika matière ekitaka eza bisika bato nyonso bazwaka. Mais bato mosusu bake esika bango na bango moko kaka bato na bango baolobela moto yango akei, baolinga batie ekapa bato. Mais Bela te. Bela aza matière, je vous dis. Aopesa bato ba matière ozwa ide te. Tala sikoyo niveau ya feti oyo ndenge eleki, tala matière ndenge esopani ebwakami. matière nde esopani ebwakami. Pour votre information, na bafoto nyonso eleki wana akubuka, tala yaya, botala Belvi na soni. Oyebi, eza na bavideo mosusu tokenda na bafeti, bomona bazwi video, osentir ke video nde bazweli yango ebimi bien te, ebimi fou. Ça, c'est fait. Donc botovona, boke bomona Belvi en personne, to mpe bato bazalaki na kati ya feti bamonaki en personne. Bomonaki ye Belvi, une très belle femme, kitoko na mwindu na ye. Do okakole te, bofinga Belvi na soni, bofingaki na soni, bofingaki mpe na soni. Kuna kutu toza te mpo toyebi ke Belvi aza kitoko. Ata bolobi, donc etalaka biso te mpo toyebi ke vrai chéri. Bobengaki ekubuka na soni nyonso bobengaki wana mpe esi tondima na biso na kamwa bino nde bobandelaka liloba moko wana, mpo toyebi déjà ke aza kubuka, toyebi aza makolo poussière, toyebi ke alia misuni, toyebi ke boye. Bobakisi susu afutaka bato, tondimi, on assume. Tu vois, pour le moment, on assume ke Belvi afutaka bato, tondimi. Mpo lokwa tofaire comprendre bino, eza bongo te. Tofaire comprendre bino, même ye moko moto ayaki na ida yango, ye moko moto ayaki koloba, alobi très bien, paiement wana esalaka, esalamaka mpona bapromotion. Mais bino boboya yango. Lokwa boboya yango, tondimi, oui, toassume, tofutaka bato mpo balobela Belvi, mpo bafinga bino. Kwa bino bofutaka te, boa basantu, bino bofutaka bato te mpo lefe ya koya kobwaka wana mpo na bino eza encouragement te. C'est bon, biso tondimi, tofutaka bato, mais biso toza kaka na nsima Belvi, tolande kaka. Ocomprendre, toza kaka na nsima Belvi, qu'il plaît ou il neige. Basecret bimi awa, basecret bimi awa, ebimi awa okutu boye. Place source ya problème ya Belvi euta, place kombana euta, basecret bimi alikanda wana. Donc Belvi e Nzambe, Belvi, Belvi, oza nani? Oza nani? Okomisi bato kipelekese na réseau sociaux. Bakende wapi? Bato baokoka te, mitema ezosuka, bake kokundola biloko, bake koluka. Donc palpite, je vous dis, internet evi palpite moko mpona Belvi. Abela wasomwa, oza somo yaya. Donc kotuna ya Belvi, Belvi aza provocatrice moko, kotunaka ya pamba. Siko bozwi yango mpe bosali oyo baémission ebele, Mo mpe bolekisa makambo ko bayaya. Bomoni mpe bino bolekisi na bino, me bino te. Faut kaka boloba tellement Belvi aza matière. Boyebi ke so tokotisi eloko oyo, epesa biso mbongo sur internet. So tozwi eloko oyo, totyango na internet, mbongo evandi wana. Faut tokotisa yango, faut tomatisa baminiature, faut tofinga yaya. Belvi aza matière, matière à jeter. Donc j'ai compris aujourd'hui que Belvi aza matière. Donc bino boza na bino kaka na droit ya kofinga be bino. Faut bofingaka kaka Belvi mpo bolia. Donc bino faut bocontinue kaka kofinga Belvi mpo bolia, po sans kofinga Belvi bolia te, internet elala. Donc Belvi nde osalaka internet ezala, Belvi nde osalaka alesa bino. Belvi oza molesi e jour Belvi oza lisusu te, okende oyo avoyage, nakende poto, akeva ane kuna. Jour wana namoni bato ebele baotika internet, baotika réseau sociaux, po place ya kolia ekozala te, lidusu kolela ekozala te. Donc Bela aza internet, aza matière na bino mpenza oyo azopesa bino na kati ya internet yango. Siko ere moko mpe so bobungela ye, ere moko mpe faut mwa raisonnement ezalaka, parce boyebi ke moto aolesa biso, faut yango mpe ezalaka mpe mpo botie babambu yeme ebele ebele te, mpo tala kaka, ocomprendre. Donc bozala bino pio, Bela bapesa bino bamatière, boke kobimisa papa bato asi akufa na ye. Kasi bino bowangana, kasi bino bobi non, sila bima na maditu, boboya yango. Lelo bondimi yango, bomoi nde mopepe emema bino babako, mopepe emema bino, emema bino mabe, sans blague. Eloko bino mo bowanganaka na circonstance mo be bondimi yango. Tala niveau bassesse na bino emonana. Boya bato mo bende Beve asalaki bo boignore na bino yango mpo deya bowangana, abima na madilu te, deya bowangana. Fale sikoyo bozwa eloko wana, boignore yango mpe totalement. Mais bino boignore yango te, boye lisusu bomatisi yango lisusu na internet. Buta niveau tiki bomiyeba te makambo bosalaka, mposo bomiyeba makambo bosalaka. Ata kutu Belvi ayaki aprovoke, soit disant nde bino bomonaki aprovokaki bino, bolingaki jamais boya komatisa yango susu sur internet. Bolinga botika yango mpo eboma indice, Mpo bino boboya ke abima na madilu te, eloko te. Lelo soki bokomi kondima ngo, abima na moto ya, kasi bino lelo bobi Belvi aza deuxième femme. So seke ye mpe azalaki likangu ntango azalaki likangu, mpo mama Bi azali oyo biso toyebi. Toyebi mama Biya oyo azalaki mwasi ya Madilu légitime. Sikoyo ntango bondima yango me kota Bellevue boolobaki aza deuxième femme. Ata bino moko tozala nao bato. Tozala nao bato. Boreflechisaka o oh, to bosala yango ka. Eyelakisa sikoyo niveau ya haine oyo bozalaka nango sur Bellevue. Eyelakisa niveau ya haine. Po makambo oyo Sila asala, lelo Bellevue asala yango, pa Bellevue eza mabe mais pa Sila eza bien. Tala sikoyo niveau. Mpo lelo bondimi ke abima na Madilu. Oh, je préfère encore Madilu. Bo préférez Madilu. Mais bino boyebi ke Madilu azalaki na mwasi ne la femme légitime. Donc c'est que moto akimia aza te. Donc c'est que balobo bino boloba pa Bellevue donc moto ya série aza te donc totika. Totika. Siki moto ya malamu aza te. Po bozofinga bozoloba Bellevue boye. Oh Bellevue kutu. Oh deuxième femme. Oh Bellevue boye. Bellevue c'est Bellevue c'est la mais ye moko Sila azalaki likangu ya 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 soki ya Madilu Madilu aza na femme légitime te. Bo Sila place azalaki na deuxième femme pikati. Ye tozalaki likangu. Titre kutu deuxième femme eza te po deuxième femme eza peut-être ba honorer yo. Mais ye azalaki likangu eyebana ya kutu te nati moto akufi nde oye koyebana do bakunda ye na se. Ayokana ata te kaka ezalaki en secret ayokana te bakunda ye mpenza. Ata kobwaka me babwaka ye te. Ozomona mais sikoyo ntango boza kocrucifie Bellevue osila te ye mosila leka na nzela wana bongo te ke esopa bino. Bosa c'est comme si ye azwaka mibali ya ye moko ye atikala kozwa mibali ya bato te. Esopa bino makasi. Bosalaka makambo boye bokritike Bellevue na likambo boye oyo eza ke Sila atikali kosala yango te Sila aleka na nzela wana te mais bino bosala eloko moko boye Sila ye moko aleka na nzela wana mais bino boya kritikele Bellevue mpe ya Bellevue kutu eza bongo te mais boya kokosa nde bokosa wana sikoyo ata bino moko bo mosusu na bino esalaka non namona bafanatike lokola babakuki te non namona te bafanatike moko baessence bafanatike moko bakenda na basentiment batalaka ata logique ya likambo te bango bakendaka nde sentiment emema bango mpepe ndenge emema bango bakei ata likambo bango balobaki baza na bango baza na bango na facilité ya kowangana likambo wana mpo ya nini kaka mpo ekende na faveur ya Sila tala niveau me boyeba yango bato batalaka so bato mayele bazali oyo baocomprendre makambo ndenge ezoleka bato tu baorépéter même langage lelo so Bellevue akabweli na Demer c'est parce que apekisaki lelo tomoni Juju oyo aza moko ya bino malgré oyo alobi wana me aye koloba ayeba da likambo wana banda kala eteya bino so boya bato ya mitufu eteya bino ke Bellevue alingaka eloko te mais Sila alinga yango Sila alingaka yango mais Bellevue alingaka yango te Bellevue apermettre te bafinga Sila mais Sila apermettre bafinga Bellevue sikoyo na esika na nde aza motu mabe yango tooloba bino ata bobaki Bellevue na ekulusu oyo biso tocomprena famille bota tobwakaka ye te tolingaki kaka bongo na mabe nyonso bino bopesa ye tolingaki kaka bongo tolela ya trop Sila fo mutu ata lelo bocomprendre te bocomprendre bosalaki fanatique bosala wana mais ata lelo bocomprendre te bocomprendre ki esila tala no acte ya kosala ya bacomédien ya lelo azwi Vincent tie Vincent mopandi mpo aza tellement aza orgueilleuse ayebaki ke makambo oyo awa azozwa wana oyo asali wana ya makambo ya batéâtre wana ndenge aignora bandeko ne bacomédien amoni sikoyo ebebeli échec total eyeli ye olaluka ata bandeko na ye as'excuse rien aluki abimi na nzela ya Vincent bato bato bamatisaka mapeka bazalaka bongo donc Sila aza mapeka likolo mapeka likolo sikoyo nyonso wana bino bomona te. Ah, hypocrite, tout le monde est hypocrite. Nde bobengi Bellevue hypocrite, Sila mpe aza hypocrite. Bacomédien nyonso ozomona na bahypocrite baza wana. Et puis tout le monde, même nga wana oloba bino hypocrite. Mutu to aza hypocrite, donc toassume. On assume. To na minute tokomi koassume Bellevue lokola to faire comprendre bino bolingi te. Ok. Bellevue afutaka bato mpo bafingele bato Bellevue makolo poussière Bellevue aza kubuka Bellevue aza soki ndenge nyonso oyo bolobi mpona Bellevue tondimi me tolingaki kaka bo likolo na tosendeli likolo na tosendeli mpo tolingaki kaka bongo na nyonso bino bolobi biso tolingaki kaka bo tolela ye kaka bongo poutine de l'écriture yaya moto obeta biso babiloko ya kitoko boye moto oso biso bafilme ya misuni yaya bokosangana te bozwi bacomédien nyonso bosangisi bango nde boluka bosangisa bango bozwaka écriture ya Bellevue te parce que coaching ya Bellevue ezalaka place donc coaching wana bozwa te donc bozwa nyonso mais motu ya Bellevue bozwa yango te bofingela nyonso mais motu na ye bofingaka ye motu na ye te parce que motu na ye esala la tête bien faite donc lokola motu na esala motu ne mpe botikala kozwa yango te botikala kogagner yango te. Donc tant pis pour vous, tant pis pour vous, famille libota. To focus. Bijou la reine, mosala no etikali kaka yango wana ya ko provoquer. Ya ko provoquer, ko provoquer, ezo ko aboutir na eloko te. Bafingi Bellevue mpo na yo et après yo otikala kaka bongo, ojouaka lisusu te, okomi kaka boye et après yaya bozo regretter kaka na mitema na bino nyonso. Bookite Bellevue, boregretter, mitema eswa bino, mitema ezoswa bino. Toza kaka na internet, mitema eswa bino, bobimisa nyonso boyebaki na ya lokuta na ya vrai. Bellevue aza koavancer, akocontinuer mosala, aza toujours na famille libota ne oyo baa ba vraie famille libota, baa toujours kole na Bellevue. Bosala mosala ya pamba mpe toyeba yango ke bato bakontinue kolonga mpa Bellevue, balongwaka mpo motu moko otikala na bato éternellement aza te. Faut totyaka motu na biso famille boteke, bato balongwaka me biso oyo ya biso eza Bellevue, biso tokangama na Bellevue. Bino bolongwe me Bellevue otikala, bela production etikala, tokontinue mosala, tokontinue toujours na Bellevue. Eloko faut totyaka motu na biso eza teke Bellevue esali kutu boye, esala bino mpasi te. Internet yango etambola bongo, toza na choix te, faut tondima ndenge internet ekende bongo te, la famille.